beaucoup. Partout, Bozolandangai, partout, Botieng, Bozotalangai, Rose Mukenge Sakasaka, Rose Mukenge Sakasaka, Oazo Salake, Ponabino ezala bien, yeyo. Nebi ke sangonenge tamboli partout dans le monde, tout. Rose Mukenge Zandenge Nini, Rose Mukenge Osa Musala Nini, sangue tamboli partout. Rose Mukenge Sakasaka, yeyo. Oaye ko kata makambo etali tampon, cancer de peau. Eza mutu mususu. Au monde Moutouana, aza vrai Joe, aza vrai chéri, aza maman moko bien, papa moko bien, fille moko bien, garçon moko bien. Mais autant les longi, rouge salier, tampon, cancer, et beti les longi donc, akomi komi tungi sama. Aola tanae bien, alati bina kito, komi pa mutalati kito, ko bandali koloti na se sava, mais longi ezo pesa kaka zéro. Parce que babi display, li comme na display, attention. Et ça ba demsou na oli la na suka na na mbongo na nga, nyeso tsezo simbate. Ange na bino o nzamba tindile bino yeyo. Angelu o akiti pona ko katolika mbetali tampon. Et pas Rose Mukenge Sakasaka, tampon zo paka tambangu, cancer zo paka tambangu. Donc il veut dire ça somme ça ko beba parce que nga awa en tout cas na tampon to yo kanati. So kana peso biloko na nga. Tant o pakolo o comprendre donc o la ngala to ba tolo papa et maman tani lungi komi kitoko bo kabo kama bebu nyonso esili donc eza ba jeter ba vie na nga ba siboliti ba ebi donc on a traité ba tebele ba pasteur tout le monde ba pasteur ba sananza ba nyonso ba yaka na sala ka musala nga atoza ko tuchel nga za kunatanga na sa musala zo bikisa batu ebele ba parents tout nazo traité ba femme mariée ba célibataire zo ki pete na bana mikio baza ko beba po bana misupe ba bebi mi pakula a question baso mafuta moko ya pakoli bebe tie kasho kaka a beti mwele o mobo e banda non ako bomba na fo de tamai na ya poussière nzora ndete ngota fo de tamai o tape na poussière ozo se détruire yo moko zo ebate yango ezo baby ça mutu busumu na inga na pakula na mafuta e dropnon te ibungo tampo e uti wapi cancer uti wapi o mais fo de tout chakati yango ezandeni tozana ba pona biso tozana ba madusu na kati ba madusu tozana na kati ya po yo mona ngote ntongo pakola fole te ngemela ka fole te ma ezo melange zo kota yo ngote evandaka bo monaka to ti exemple ba mama o baza ko mona ndo lia mabele tanga zaki na zemi soka boto mona mwana bota ma mutuno sti kanga mabele na ndo lia umo biso moto elekela biso me mutu tanga le mabele melaki mai bonde ni ba fufali kanga mataka mabele bo isa bongo kasi fole te peso tanga bizaka lo kama mabele wanati ozona mabele na to ibo tanto zaka na zemi to lia ka wana papa ozotalanga to mama azaka na zemi o aliaka mama pe o to liaka wana donc il faut des tailles bimaka vandaka tanga vanda yimta formaka tampon former cancer mai wana se vandaka le kange sali et sali po former na kati ya elongi na yo ko former nini wana ali tango pa mafuta akota na po témoin obonga ezate obani ko beba o moni commission elongi kauka o komi wa mutana makilati na maiti ne elongi comme poussière de mozubi tuna na suka wapi no kinde wapi ndoto oteko simbate donc po bika fo luka Rose Mukenge Sakasaka yenda eko kata likambetali tampon cancer soki esiko zali otambulo bikate awa nde pa Rose Mukenge Sakasaka awa nde lobiko ezali awa lobika solo nde eza awa mutu nyonso so azobika naza fier makasi parce que nazo sala vraiment musala na osala nasi ba oba la ngai ba oba ndeko na baba ko mona nga ba biki nasi bazo sepela déjà ke bazo ba ke wi makamba solo mo amasa solo ba na evu mpo na okata makambo wana awa sokoi awa oza décider o problème nduta lelo ko ba fie belena banduta donc mawa trop na epo na bino na ebi ke zana ngo yote olingeka ndek propre mingo ke so mafuta mo be misio banduta nga Rose Mukenge naza atoza musika benganga na numéro na ngabilo ke tambule kinda partout to tinda na ba agence ezokende bato azozo bazobika so poza ba famille no basala bango awa obenginga to sololi aposo tininga ndeko na yo azu bakoli ayibisika oketiki lao so po bika ate famille te yo ketika to tindaka donc naza awa donc na epe wa bongisa bino ba po ezozonga ba bébé na sito ebi to mona mama bo amukolo mota mama ngobuwe ana pa ma tampon te cancer te ali lo ko mo bébé poni lo ko ya bébé mais lo ko ila saka za mukolo te ka forme ka ko sentika oyo pena amukolo mais na aja opesa yo mais so teli pon na yi o senti poni elengi ata papa pe papa po lo ko ya bébé bondeni mais aza papa mukolo ozomona pona propriété na ye yango ezo sala ye bongo
bamsu ba tno rose mukingi to kozwaye wapi ba obaza na beso ba peki na ba baza déjà na kini ba biso kozwaye wapi rose mukingi azana commune ya Matete nazana quartier des bonhommes soko ngo zwanga nazana kati ya lupango ya Sayo Basende nazana appartement ya Sayo Basende nazana premier niveau no moni Rose Mukenge sakasaka clinique de beauté Rose Mukenge sakasaka ngayo yo boyoka na sango yeyo soko epa Sayo Basende okomona nga donc nazawana donc référence c'est ça kaka Shell arrêt de bus c'est ça Shell okitina Shell so tika Sayo Basende na c'est bobi famille Basende za famille bana déjà okofi ayemba Robert Basende yo kanga na si boyebi parce que nzema Robert Basende même ngamona fanatique nango na lelango penza makasi. Merci beaucoup. Oh lait. Oh ils ont lait de beauté. Lait de beauté oh yo. Ils ont un cancer. Quoi en maladie et bah bien cancer et baby ça bien comme ça nous sommes comme un blond vert. Nous t'as comme le roi pas coller couleur vert. Nous sommes mon cancer n'est pas bambouma. Bambouma est bota ne longi comme le roi nzete bambouma boti. Ndeko bitum samate ko capacité ko kamawate. Ils ont yoté ils ont kaka olinga ki kozala toujours propre yango saki bongo donc na ba cancer ozaka ya rouge wana na ya noir ouais ba tampo tout wana le yango numéro 1 oyo eza pona bandiko wana o ba baby bilongi donc surtout bi numéro 1 eza pona bango ezaka numéro 1 te numéro 1 na 2 parce que 1 oyo eza pona muto azana maladie wana za mutapembe ya pa ko numéro 1 po a eza te ko yo baby okomi mwindu lisu bien non ah bah le traiter les soigner la cancer wana ils ont fait ça na terre qui to kombala mon numéro 1 yango yo o ezo biti sabatu yango mais ah bah soit traitement dans le traitement biloko ezebe to kopesa yo mais mafuta ko sela nde yango eza mafuta o ezo soigner tampon cancer na ba tache wana o ya mabe wana numéro 1 yango pona ba tia pembe bon oyo eza yango pe kaka mais numéro 2 eza pona bato baza ba teint clair donc teint clair ngo baki oza na teint moko boya clair oza mwindu te moza teint clair wa teint clair wa parfois choco bien pembe mo boya ya doux numéro na bango yango so oza na tampon bien cancer mafuta osala yango bon tozo ke na ba numéro toza na numéro 3 na biso mais oyo awa na si tomoni ni nango ezate ba mafuta ngo bayena ngo awa mususu ezangi ya numéro 3 likambute yango yo ezaki na sans papier likambute ezaki pona toyeba o eza numéro 3 o pona moto azana tampon cancer aza moto ya noir ya osela oyo awazaka na noir ne wana tampon ne longwe cancer wana le awazala na normal merci beaucoup oyo eza ba nettoyage na biso to sela pona mamba tampon ba cancer wana o nde eza boye ye baso ozwiye ozwa wat otie na wat o piquer yango bisika nyonso wana ezalaki o mwa bende ezo kota o sa die benda na kotobola kotisa kati ya madusu pota na madusu ni longi kota na kati ya madusu wana nyonso azo benda bino bokanza cancer ande esala mo komi noir mo ebeti obo ina mo loko mo kwa vert bokanza ngezani o ezaka caché eza caché te eza acide ya mafuta pakolaki eko vendre sika moko yo ce qu'on dit qu'on a beau faut que lukaka babiki so ba aider ba sali so obika parce que tant que vendre bongo yo muno mutu omuri ko buta na ba mbuma na ilongi lunga mutu ko ya monstre eza acide ba mafuta donc ça moi so mone tiebwe tant on pas ko ngo vendre sika mon koto et vendre yango ngara mi ko vendre ba koto mon vendre muso e vendre na mbunju e vendre wana mais ko kisi o tanga kotaka akindaka ko benda acide azobwaka libanda azobenda acide ana azobwaka libanda azobenda acide azobwaka libanda aswaka makasi ndati mpo eza na ba accompagnement nango eza ba crème na biso oyo na moni ba dom se ko to te meza nango ba crème ezali ba crème to tsaka tambo oya bo mona biloko eza to za penda complet nzuka mo ba exemplaire amuke kaka na tia wa pona na laxabine parce que na ko expliquer bino ka pamba te eza na crème to pesaka crème wana tango pakoli oyo so sisi o tsa crème wana so crème wana mta doser ko swa wana oyo kapena pasité donc ya zo benda ka sida zo bwaka na sima nango zo crème oyo ko pakola tango tsa crème oyo bakomi anti cancer et tampon yesko ko soigner azongiso elongi ya ba bébé okompena atoza papa comme le logo ya bébé
ata oza mama okomi lokola ya bébé donc pour nous ils ont dit tout liste clair bien ndenge ozalaki tant musuku tango osalisa elongi na yo okomi kuti kitoko koleka na ndenge ozalaki parce que biloko rose et ebotisa na peau eza na vitamine na makasi ezo traité biloko rose mukenge sakasa ezo traité puis ezo pesa teint bien ezo botala misuni na poso na yo parce que biloko ezaka kozo salela ezo kolia po ya on te sala ramadi mais ezo pesa na vitamine na peau en tout cas na si to comprendre pe to yoki o eza bongo bon to kena savon eza pona bandeko na biso bana banduta we déranger bino et sali ba 5 ans ba 10 ans de lobo ko kasute musuta lemba na bia ngana kufana kana okufana ndeni yoza tonga botame na maternité ki na nduta pokena jamais ko kena eloko wana yaka to longolango ka savon o pakula e chaque bouton vola le pakuli savon oil na sima pakula savon oyo so evadi 30 minutes au tie citron o c'est asneza ya butu ozi citron na yo 444 au finima eneska bandu teza olali so tango etano sokoli tango sokola ozongi so na nettoyage o so eza so pona nduta lisusu o nettoyer sika ya bandu teno sezali wana so osisi ko nettoyer ozwa kisi oyo oningisi yango monde ko mpembe alors olanisa so likola banduta na yo so otili likola banduta esili ovandi 10 minutes ozwa pomade oyo tie pomade oyo tozana ngona kachawa pomade oyo kozwa opakoli yango place na son doute eza na si moko okamo onga moniki ndokite na nduta ndenge epakata mbango etika asu na ndoto na ote nduta ekokende otika asu komona lisu nduta wana te donc batrace wana nyonso ekolimwa eza asu te ozongi mobimba ndenge ozalaki donc ekobuka na te ndeko nango ozolandanga yaka adresse ezaka moko Rose Mukenge sakasaka azana matete na quartier de Bonhomme nazali chez Sayou Basende ndeko ya Robert Basende nazawana donc ozibis no so ozoya changu bokita na arechel so kitika na shell otunika na luka Sayou Basende pas Sayou nazoluka Sayou so ozoluka Sayou to luka ye mais nazoluka pas Sayou Basende bon mais moi juste type place wana omona lupango ezana makambe beleza wana nemoko osepela Rose Mukenge azana premier niveau numéro na téléphone ezali plus 243 9069 129 plus 243 9069 129 soki obengi ozwaka ngamoko Rose Mukenge sakasaka donc ezangande oyo yeso atidili bino pona kata makambo na bino ya loposo mingi kolobeza te bozaka brancher na Hero Congo News TV donc ma solo so Rose Mukenge sakasaka bondola ndonga kana Hero Congo News TV parce que Hero Congo News TV nde makambo donc babi chaîne oyo de la chaîne moko osakana te una nde masolo ya chitako